Alors avec tous les respects, Tozoko Telemisa, le révérend pasteur Michel Yenga, Tamazo Lega, nous mettons pour le service de la Matas. Merci. Amen. Amen. Tovandi. Tokangi tozobondela. Seigneur, merci pour la grâce au salut du saut. Il y a vos associations pourquoi il y a les mots pour te partager la parole de Dieu. Seigneur, tout ça reconnaissant, tout ce qui moment où on a fait la grâce, c'est pour la haute à Busso, c'est pour la Kango la Busso, c'est pour la bénir Busso dans pourquoi on a la Bible dans Nicolas Souka, on a côté à Baninga Zate, mais Busso nous pose à l'enseigner dans le Saint-Esprit. Moli mon nzambe te à Busso dans pourquoi on peut Kango la Busso, Pambo la Busso, pour la gloire et la combo. Au nom de Jésus-Christ, Seigneur et Sauveur. Amen. Est-ce qu'on peut s'ensemble offrande à Maboko Nayo? S'ensemble offrande à Maboko ya Malamu Yaya. Après ce Maboko Mibale, Bamousou Basana Yangote. Nalobi après ce Maboko Mibale, Bamousou Bayoto Kata Bamu Maboko. Merci Maman pour accompagner Maman à Télébi. Après ce Maboko Mibale, au côté de Morobi Nzambe, après ce offrande à Maboko Nanga. La personne offrande à Maboko Nanga. La personne offrande à Mikelekele, la Mikelekele, la Mikelekele, la Mikelekele. Offrande à Mikelekele, offrande à Mikelekele. Personne d'âme offrande à Mikelekele. Amen, amen. Merci. Tout bandi. N'a bandi déjà pour prophétiser pour nous. Amen, amen. Kaka ndembo telemi wana opesi nzambe ofanda maboko na yo ekosala mokolo moko na vie na yo yo kozala likolo ya avion na aéroport bato batondi bazozela yo nyonso ya na avion wana bakobeta maboko ndenge obeteli nzambe maboko bakotelema makolo fri bango ndenge otelemaki opesi nzambe makolo na yo bakoyemba bakobeta bakelelo ndenge otomboli nzambe kaka ndenge wana mpe nzambe atombola yo ndenge yo eleve nzambe nzambe mpe eleve ndenge wana ndenge opesa ofanda maboko ye mpe apesa bato na disposition na yo nalobi ndenge otomboli ye mpe atombola yo. Amen, amen. Ekosala mabongo na vie na yo. Amen, amen. Topesi nzambe merci. Maître à temps et maître à circonstance. Ils ont eu facilité. Nous avons basé sur grâce. Moté manangé kiti makas. Amen, amen. Na zaï comme tout n'est ce que nous avons nengo wana sana les canavoma. L'église n'a bu sommet. Nous avons basé la grâce. Amen, amen. Tant que les hommes menacés n'a pas qu'on a les lignes du Seigneur. Oui, comme ini. Amen, amen. Mais nous avons basé la grâce. Tukutane ni Yesu na poko lelo tuzongisi lokumwa ne pa ina nzamu tupesi merci ndiko malamu pona bisho surtout azali pamboli pona d'abord foyer na ngape l'église na bisho. Amen, amen. Passage na l'église na bisho et pambola bisho mingi oyo ba foyer na moti lelo ezo continuer comme on sama. Amen, amen. Kolekana na et ça là que tous avez des locataires, mais nous tous avons des locataires. Amen, amen. Nous avons appelé ça église parcelle, nous avons appelé ça parcelle. Mais à côté de ce locataire a déclaré qu'il y a quelqu'un qui a dit que nous avons est-ce que nous pouvons faire un exemple pour prendre la voie? Amen, amen. Asali pamboli mingi pour l'église na biso pe famille nanga. Amen, amen. Tolinga la mingi. Amen, amen. Merci à tous les serviteurs, servantes nzambe dans la salle. Nzamba kanisa bino na mu kotala ici pour la biso ko yamba biso na poko ya lelo. Merci na église otali mo pepa mbula te molobi na keyoka lelo ba nzambe. Tika lelo ko yoka na poko ya lelo e pambola.
Amen, amen. Dès que papa outi koloba, comme on a pasteur Michel Ngenga, Naza représentant légal, il y a une grande communauté évangélique, Jésus-Christ la réponse. Naza marié, père de 8 enfants. Maman, moi, le bébé, pour amen, amen. Naza père de 8 enfants. Nous avons fait grâce au Père Balé et puis Bana Mibali 6. Amen, amen. Amen, bango. Apôtre Abenga Moba combattant. Amen, amen. Et puis nous avons fait grâce. Moi, je suis Liboso, à l'université de l'Afrique d'ici. Les mêmes années à Silisaki, à Joaquin Libala, à Autopie, c'est sur moi, à Mobali, après c'est un mot Tatana et Combo. Est-ce que vous allez faire un mot de la Amen, amen. Au monde, on a déjà coco. Amen, amen. Merci au Italinga Yangoana. Les lots, tu es partager les lots dans Zambé. Dans moi, thème moké, tu bundi mingi na losambo nini, tu partager na lingomba na Zambé. La couture à l'élo, nous avons fait un show, où tu peux partager, où tu peux pas me répondre pourquoi l'élo. Amen, amen. Notre thème de ce soir, souviens-toi de moi. Amen, amen. Kani Sangai. Dans le parcours, il y a des airs. Ce qui nous a kani chioté, cause la passe. Amen, amen. Pour traverser des airs, il nous a kani sayo. Pour vivre au lam, on a quatre désert pour nous embarquer. Amen, amen. Souviens-toi de moi et sa prière au salama na kati na Bible. Tant on a landa, ma prière, on a batunanzambe basala na Bible. Na mona batunyoso basala yango nzamba yana intervention na bomo ina bango. Na zondi mala pourquoi ya lelo. Le coup les soirées à prière, le sambo ko sala nzamba koyoka yango, pe nzamba ko se souvenir na yo. Amen, amen. Nani oya ko sala le sambo oyo. Eza mutu azana ba prince malamu na nzambe. Yenda ko sala le sambo oyo, souviens-toi de moi. Tanga ko sala yango, nzamba ko tana livre à souvenir akomona misala na ye. Et ça n'importe qui t'a reçu dans le chambre. Amen, amen. Par exemple, yo, vino mon baba. Mais comme il y a un moment, il y a pas ton intervention, on a besoin d'intervention, on a besoin de souviens-toi de moi. Le sang, moi, le groupe, c'est un candidat, il pas un ensemble. Parce que, oh, il y a eu un petit canot à bas. Amen, amen. Avantage à ce moment en ensemble. Nous sommes de ça des pas en ensemble. Quand on commence à avoir un problème, ceux de Sinzam et Kanisa Bisso, à mon ami Salam Alamuna Bisso, directement Nzamba va vous répondre Bisso. Mais des avantages à votre voisin, ils battent dans mon Nzam. Attends, mais la barre, on a chaque jour. Moukola comme on a passe, ma boussanie. Amen, amen. Ma occupé été. Mais où a Bisso, yes. Na pourquoi elle est là, Moussa yo samala mo sa l'église oyo nzamba ko se souvenir nango et puis nzamba ko bénir tout. Amen, amen. Genèse na ngido tanga ba verset mi balen de quoi tanga malama ko sur la bisongo. Genèse chapitre 18 verset 7 à 14 et puis Genèse chapitre 21 comme on a la première verset jusqu'à 5e verset. L'anda lectime à l'âme pour te relever mouquet et puis de continuer le sang. Merci pour téléviser pour la honorer parole. Genèse chapitre 18, 7e verset jusqu'à 14e verset. Et puis Genèse chapitre 21, comme on a la première verset, qui nous na 5e verset. Oui, 7, 14. Genèse chapitre 18. Le verset 7 à 14. Et Abraham courut à son troupeau, prit un veau tendre et beau, et le donna à un serviteur, qui se hâta de l'apprêter. Verset 8. Il prit encore de la crème et du lait, avec le veau qu'on avait apprêté, et il les mit devant eux.
Il s'étend lui-même à leur côté sous l'arbre, et ils mangèrent. Verset 9. Alors ils lui dirent, où est Sarah ta femme? Il répondit, elle est là dans la tente. Verset 10. L'un d'entre eux dit, je reviendrai vers toi à cette même époque, et voici Sarah ta femme aura un fils. Sarah écoutait l'entrée de la tente qui était derrière lui. Abraham et Sarah étaient vieux, avancés en âge, et Sarah ne pouvait plus espérer avoir des enfants. Elle rit en elle-même en disant, maintenant que je suis vieille, aurais-je encore de désir? Mon Seigneur aussi est vieux. L'Éternel dit à Abraham, pourquoi donc Sarah a-t-elle ri en disant, est-ce que vraiment j'aurai un enfant, moi qui suis vieille? Verset 14. Y a-t-il rien qui soit étonnant de la part de l'Éternel? Au temps fixé, je reviendrai vers toi à cette même époque et Sarah aura un fils. Parole du Seigneur. Amen. Tout va en Genèse chapitre 21. On va dans le premier verset même jusqu'à 5e verset. Genèse chapitre 21, le verset 1er. L'un des lectures, voilà. L'Éternel se souvint de ce qu'il avait dit à Sarah, et l'Éternel accomplit pour Sarah ce qu'il avait promis. Sarah devint enceinte, et elle enfanta un fils à Abraham dans sa vieillesse, au temps fixé dont Dieu lui avait parlé. Abraham donna le nom d'Isaac au fils qui lui était né, que Sarah lui avait enfanté. Abraham circoncit son fils Isaac, âgé de 8 jours, comme Dieu le lui avait ordonné. Abraham était âgé de 100 ans à la naissance d'Isaac, son fils. Merci. Est-ce que tu peux ça nous au point de ma boucle? Amen, amen. Et si quand c'est au point de ma boucle, la vision, et ça histoire vraie, et ça parabole. Et ça a la vie à Abraham. Abraham a botamaki n'enga moi nous sommes botamaka. Et pas une tata pe maman na. Abraham a fait grâce ya kozana bande konaye. Oyo ba botamaki papa moko pe maman moko. Abraham a fait grâce ya kokola n'enga moi nous sommes kolaka. Mais ndako nini Abraham akolelaki? Abraham akoli na ndako tata na ye azaki nganga ya Kishi. Seke aliaka mbongo oyo ezobima na nzela kinganga Kishi. Akolaka na yango. Yango alataka na yango, yango bamelelaka. Na teyaka eloko moko. Eloko moko te ko empêcher nzamba. Ato botami na fana bondo ki ponza mabenga yo. Amen, amen. Abraham azo vivre na ndako wana. Abali Sarah mwasi na ye. Kaka na ndako ya bapara na ye. Babandi ko vivre na Sarah na ndako wana. Bible lobi pendant que bazali toujours na kati na ndako na Sarah azo bota te. Siko yo mo kanisa une année, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 10 ans. Moi, ça va pas avoir kilo. Et puis, à 2 ans, moi, la té. Souffrance, ni à mon monde. Pas avoir kilo, naïe. Et pas avoir semé qui naïe. Ma fille, ni oya kozwa. Sarah, a mon passe na katsanda kouana. Mais Bible, un jour, Nzamba est au coup d'en Abraham. Aïbisi Abraham. Bima nanda kwa baboti na yo. Bima na mboka na bino. Kende mosika nga ya wenzam na kopambola yo. Abraham oyo atika
atikala na koyeba mambo nzambe te, atikala kovanda na église ndenge ngala tovandi te, atikala kozala na pasteur te, batikala koenseigner ye te, mais akutani na nzambe azwi foi na ye atie na maloba oyo nzambe ayebisaki ye. Bien-aimé dans le Seigneur, nateyaka nalobaka na vie chrétienne moto azangi kondima akoki komona nkembo ya nzambe te. Ntango ozoya epai na nzambe, Bible elobi na mokanda na Hébreu, moto nyonso azopusa na epai na nzambe, eloko ya liboso ebongi akroire ke nzambe azali. Naye kwasi yo na poko ya lelo, nzambe abenga Polo wangu aza yaya. Mutu akosa yo te ke nzambe azalaka te, nzambe azali. Epreuve fo ezolakisa ke nzambe aza ndenge yoza na bomoi. Soki nzambe azalaka te mbela yo kufa deja kala. Na babitumba oyo ozwa na libala na yo, na bitumba ozwa na bomona na yo, na bamaladi obela, soki nzambe azalaka te mbela yo so kufa. Oye solakisaka nzambe azali ndenge yo oza na bomoi. Combien bazo bakomba lokola yo bakufa, combien bazo bamaladi oyo ozwa na bakufa, mais yo soko oza vivant ezotalisaka nzambe oyo osambelaka aza na bomoi. Deuxième chose, Hébreu azoloba, mutu nyonso azopusa na epai na nzambe, eloko ya mibale ebongi croire ke nzambe aza rémunérateur ya bato nyonso balukaka ye. Tika ete na poko ya lelo ndenge oyo koluka nzambe, nzambe afuta yo au nom de Jésus de Nazareth. Abraham atie foi na maloba ya nzambe, nzambe oyo amona te, nzambe oyo ayoka te, epuis bisika bazotinge nano akoma te. Abraham andimi kobima, azwi mwasi na ye, azwi mwana kasi na ye Lot, babimi. Bible elobi teke babimi, nzambe akomi kobenir Abraham kolandisa makambo ayebisaki, parce que ayebisaki ntango kobima nga nzambe nakopambola yo, nakosala yo papa ya mabota ebele. Mutu akopambola yo nga nzambe nakopambola ye, mutu akomodiri yo nga nzambe nakomodiri ye, nakobeniri yo centuple. Nzambe apesaki bapromese ebele. Dès qu'Abraham abimi, abandi komona baréalisation ya bapromese nzambe apesaki ye. Nazosambela nzambe 2021, tous les promesses nzambe apesa yo okomona réalisation na yango. Oyokinga bien te, tous les promesses nzambe apesa yo 2021 oyo ataki ndeka famille eza makasi ndenge nini, me oyo nzambe aloba mpona yo ane ekosila te, ekokokisama na bomoi na yo au nom de Jésus de Nazareth. Abraham abandi kobika oyo nzambe ayebisaki ye. Bible elobi Abraham apambomi na bozwi, na bibwele ebele. Lot oyo azalaki oyo abendaki oyo atambolaki na ye. Yango bien aimé de le Seigneur, soki ovandi pembe na mutu aza na promese ya nzambe, lipamboli ezolanda mutu wana ekolanda mpe yo. Po Bible elobi mutu apesaka oyo aza na yango. Ndenge tovandi na église oyo na pembeni ya papa nzambe apambola emate kita, ata bakondana bafamile na biso na pauvreté, biso tokopambwama. Oyokinga tiete nalobi biso tokopambwama. Ezala bakondana veli na pauvreté, biso lokola toza na se alliance tokozala béni au nom de Jésus de Nazareth. Lokola Lot akangamaki na alliance ya Abraham, Lot bakomi béni. Nenga Abraham akomaki na baserviteur, Lot bakomi na baserviteur. Nenga Abraham akomaki na bozwi, Lot bakomi na bozwi. Mais Bible elobi pendant baza koavance, baserviteur ya Lot na ya Abraham babandi makelele. Abraham ayebisi Lot, yo oza ndeko na nga, nga liboso na okende eza na bilako nazozela, omoko na ekokisami te, avec bakelelo ekosimba te. Soki ozwi gauche nga na ozwa droite, soki ozwi droite
ngana suis gauche, tout se séparé. Parce que ngana na bila kama unaona ndani liboso nanga. Ya muna teka na vie chrétienne ya. Soko moni muta komi ko distraire yo, se séparer na yi. Et ça va pas te belé ba koya pembeni na yo pour ba profiter de bénédiction za kati na et puis na soko ba banda ko distraire yo. Amen amen. Abraham anima qu'à se séparer na Lot pour continuer voyage. Lot a une zela oya monaki ya malam ya lipamboli ya éclairage. Abraham a une zela là. Bibelobi nzela Abraham akendaki nzamba ke susko bénir davantage. Nazo sambela nzamba polo wangu. Oya pesi wana ezala muki. Pour cette année, à bénir juste davantage. Koleka oyo zana yango, koleka oyo bapara no bazalaka na yango, au nom de Jésus de Nazareth. Bible nzamba bénir sur Abraham davantage. Mais Abraham a commis pour avancer na âge. Bon, je vais combien belé mais Abraham a ça na moi na terre. Abraham a zongi panzam. Alléluia. Alors il m'a promis au Pesakinga, au bénir nga. Pela ko sala papa mabote bele. Mais au Pesinga bosu, na sana mwana te. Nada kotika la héritier. Ya biloko nanga Eliezer de Damas. Mwana musala nanga. Nzamba répondre à Abraham sur place. Qu'Eliezer was l'héritier na yote. Abraham na kopeso mwana, pe na kopeso mabota, na kopeso mwana ko sala héritier ya biloko na yo. Na ye ko asire yo. O nano monite e mate kita e ko pusa na pembeni ya vina yo. Yango atezala ki mosika ya vina yo, na poto ya lelo na zobenda yango pembeni ya vina yo. Oyoki nga bien te, promesa nzambo zalaki mosika ya vina yo, na poko ya lelo na zobenda yango ekoma pembeni ya vina yo. Ate ezalaki bakilometre epusa na pembeni na yo. Abraham azwi susu force kolanisa makambo nzambe ayebisaki ye. Mais Bible elobi baavance. Abraham amonaka mwana te. Mwasi na ye atali Abraham. Awagala Abraham na yokeli omawa. Natali bozwi tosala ngo etika na balabala te. Nazopesa mwana mosala nga Agar. Po apesa biso mwana. Ne fils qui est mwana mwana wakotika l'héritier ya biloko na biso azala makila na yo. Abraham amoni yango frère Jacob. Mwasi ye moko mutu asaleli Jacob. Bible elobi Abraham andimi kozwa Agar. Baboti Ismaël. Fallait Ismaël aya kopesa kimia na ndako ya Abraham bato basufra bamona bamwana te. Mais Bible elobi kobotama ya Ismaël emema ba problème na ndako ya Abraham. Agar alingi kosentir maîtresse na ye te. Mutu ayaka mwana musala, mais à cause ya Ismaël oyo apesi bango na ndako akomi oyo biso tolobaka kibengo oyo bino bolobaka fier likolo ya maîtresse na ye asimbela ye mwana te. Soki alingi oloba nga muna tindaki obota te. Soki alingi oloba Sara komi so kosouffrir davantage. Nateyaka nalobaka yaya biloko tolobaka na force na biso na makasi na biso ezongisela biso kimia te. Zela lipamboli ya nzambe. Parce que Bible elobi lipamboli ya nzambe elandaka chagrin péché. Koforce nature te. Makambo tolukaka na force. Mabala tolukaka na force na koforce na komikotisa okende kosouffrir davantage. Zela lipamboli ya nzambe. Nzambe alaka yo quel que soit durée d'année à quoi compter la promesse à ça. Lokola balukaki na force na bango na ba stratégie na bango Bible elobi Agar achabango mal à l'aise na ndako à cause ya mwana ya botaki. Ismaël amemaki kimia te. Lelo koswana lobi bitumba lelo rapport lobi na rapport. Abraham azangi kimia.
Sara zangi kimia. Ndako harmonie za lisusu te. Nazo sambela nzamu. Mutu nyuso ngokota na nzela naona ne o. Pona kozangisa yo kimia. Nzamba longola ena nzela na yo. Nalobi nzamba longola ena nzela na yo. Mutu nyuso ngokota ndako na yo. Pona kozangisa yo kimia. Nzamba longola ena nzela na yo. Zina yo sengele vivre ampe. Pona gloire ya Nzambe. Ndako ya Abraham ezangi kimia. Sara zangi kimia. Ismaël bango balukaki. Ola memela bango kimia. Amemeli bango zangi ya kimia. Bibelobi un jour Abraham afanda na se nzete souci komona harmonie za souci na ndako na ye. Abraham a raisonné mingi. Fallait pas na yo ba conseil à moi sinanga ko pesa na mwana musala besoin moi. Quelle erreur na sala ki tranda ko le zangi kimia. Abraham panda vandi na se nzete. Bibelobi alekani na mwa pungi. Mo wa sutuki amoni batumi satu bazoleka. Directement Abraham a fixé les gars bien. Bandana Genèse chapitre 12. Ndenge Nzamba azalobela Abraham, azalobeleka na bandoto. Nzamba atikala kobimela Abraham face à face boite. Ko bandana Genèse chapitre 12 wana. Oya yebisake bima na ndako ba parents na yo. Ezali na ndoto. So Abraham tamo fixé batona regard. Aretale mutu ngala mona kana bandoto nanga. Oya yaka koyebisanga makambo. Akoleka te. Nako sambela nzamu. Mutu nyonso ya lipamboli na yo. Ane oyo akoleka na nzela ya vina yo. Mutu oyo lotaka wana. Lipambo oyo lotaka wana. Ane oyo kozala susu na ndoto te. Ekokoma realite. Oloki na bien te. Mapambo oyo lotaka na bandoto wana. Mituka oyo lotaka na bandoto. Libala oyo lotaka na bandoto. Ekotika na lisusu na ndoto te. Okomona ngwalai. Okoloba ete onga na lotaka ya moyo. Bibelobi Abraham atalabe mutona lotaka. Oya yebisaka nga na bimela ndako bapara na nga yeyo. Akolekana te. Bibelobi Abraham apusali pembeni na bango. Ole abenga bango na kombo ya bango misata benga na kombo ya mutu mokali toki kofanda te na sokola bino makolo bomela mwa eloko et puis bo continuer voyage na bino. Bibelobi bato wana bandimi Abraham akotisi bango na veranda na ye asukoli bango banda losokola mo makolo atie makolo na mai ake mbangu Sara banda koprepare ya kolia bazwi mwana na mpate babomi mbangu Abraham Sara akoti na cuisine koto Abraham alosokola bango makolo azoprovoke masholo koto Sara azolamba. Bibelobi nsima ya kosokola bango makolo baye koservir bango bakomi kolia bale bilei ekomi na suka epesi bango vertige. Basi Abraham mwasi no azar. Abraham abengi Sara. Basi Sara la même époque biso tokozonga na ndako. Sara biso tokokuta na mwana. Amen amen. Sara seki avia na âge kokolokola na double monopause. Oyezala supo bale wana ndeko molobisa bango. Yango na vifo oyeba olamba yaya. Yo tango bapara bazolamba yo so baluka matakita. Kote kokenda yeba na te. Amen amen. Sikotango banobete basupu mafuta likolo mai na se. Mobali abaye yo olobi yo bademo te. Foye babolamba. A cause de boyeba bolamba ya Sara elobisa ba ange. Amen amen. Sara
seki alobi oyo oyeza kolia yango kolia yaya kopimela ngo motu te ekobimisa basekret mosu oyebaki te na vie. Amen, amen. Kozala basysteme ya toyika kokoko ozwi nzunga fufu okwaki na sambetu opupoli bango bamona teke bozaolamba non okolekisa sekret moko avi na yo pesa ya kolia na nsima kolia basekret ebimaka yaya. Amen, amen. Nga namona toke suivi wana toza bafrere mama moko église atieli biso fufu nayoka moninga nanga bandi amen l'église yo balingaka o te mengabi tala fufu emoko bilisa basekret amen tika umela l'église oyo balingaka o te fozalaka mayele fufu emoko bilisa basekret soko lingozo basemeki bien mama banda koservir bango fufu ya bien bakobimisolo bamasolo yaya tika umela ata mere kuna lingaka oyo te biso tolela yo. Amen, amen. Fufu ebimisaka basekret yaya ebimisaka na malobo elinga obima te nga na vivo la permanence yango ebisa yo era suivi bokema batsoyi batieli no dama zoba bandeko babande obimisa basekret mais mokolo wana lelo bamama lobai baloba kombo na yo nzoba balobai mpe kombo na te nini damasi kaka ekomolukele babasolo. Amen, amen. Est-ce qu'on peut s'ensemble ofanda maboko na yo? Ça c'est qui? Batale babisaro seki po anini ozala kondima te. Est-ce que eloko eza impossible epai na nzambe ezali torepete lisusu mpona koyebisa yo na même époque biso tokozonga tokokuta yo na mwana nga na ye korepete na même époque nga na kozonga na église oyo tous les promesses oyo nzambe apesa yo ekozala kompli na vie na yo oyoki ngai bientôt nalobi na même époque na Michel na kozonga na église oyo bapromese nyonso nzambe apesa yo ata yo ozondima te ata ozomona ngo impossible otali age otali famille otali betide osala ozomona ngo te menga nayebisi yo na même époque nga na kozonga na église oyo bilaka oyo nzambe apolo wangu apesa yo ekokokisama na vi na yo ata yo ozondima te nga na ndimi na place na yo na même époque nga na kozonga oyo nzambe ayebisa yo ekokokisama na vi na yo. Baange babimi na bango bakei ezalaki na Genèse chapitre 18 Sara tokomi na Genèse 19 lisakolo ekokisami te Sara omotabi banzo na fufu mutu elobisaka bango tokomi na Genèse chapitre 20 lisakolo ekokisami te Sara alobi ayebisaka omoni bato na wana supu wana ekangaka bango elobisa ngo bilobisa lobitala banda na Genèse chapitre 18 ya ntango otanga Bible Genèse chapitre 18 Genèse chapitre 19 yo otanga ngo lelo me baneo esalaki mikolo ebele. Amen, amen. Yo kotanga wana mikolo moko na ngonga moko me baneo yango esalaki wana bane ebele. Tokomi na chapitre 20 Sara monika kate me Bible lobi tant tokomi na Genèse chapitre 21 esika servante nzambe atangeli biso yaya na vie na teyaka koperdre espoir te oyoki nga bien te na teyaka koperdre espoir te quel que soit dire ya ne o promesse nzambe esali koperdre espoir te lelo tozoperdre bandeko ebele dans le Seigneur parce que baoperdre espoir. Azali na mwa libala moko ya ndako ya chambre salon libala ngo mpe babala ete ezalika yaka tovanda batiaka esemake mobali na boye akoma kolelalela yango nzambe apolo wango vraimen akondima mo badimisanga na ndako ya libala nazonga mpo na biso okoma kotia basusi mpo babimiso na libala ya ndako ya chambre salon ntango mosu nzambe azoprepare lo miracle moko oyo eleki wana okoma kobela bakri
crise cardiaque pour savoir qu'il y a loufu na fond ya $200 nzele baby commerce quoi yo comment na ba souci ko perdre espoir te nzamba sana capacité ya kolongolo na nzele ya loufu ache na nzele ya Dubai ache na nzele ya Chine okomi ko mata ba avion olongo likolo ba remorque ko perdre espoir te ya po mobali wana boyo po fiancé wana boyo pendant yo les autres chaba susu zo konde ya za na bara zo mela la bière libumu zo vimba ko chaba susu te pona ye croire na nzambo apeso ba promesse aza capable ya ko réaliser ba promesse apesa ko perdre espoir te po ane wana diplôme soit quitté nzambo na tsa pesa la sagesse apesa l'intelligence continuer na nzambo osimba ma plomo ele ki ma plomo wana perdre espoir te yaya na pasteur la telemi liboso na yo nzambe asalaki nga grâce nabalaki na 22 ans ntango na biso naza 8 bana omonaki yango lokola nabala mwana mokie 22 ans nzambe apambolaki nga na 21 na mbongo ebele na chikapa pendant nazalaki beni susi na nga liboso ezalaki natali ndenge nakokende nzambe nakozala mbrie pamba na bajeune sere ya kitoko nabina welela kobala naye koyebisa famille ke naye mpona bala famille babisala nano alimentation na esprit nini baya kolia basardine nga natikala célibataire nana soko boolanda bafamille oyo yayo kokufa amen amen ngabite na osentir ministère no la makasi funa welela kobala mpona kima baskandale amen amen na bali na soki ndako na njili ya kingoi mwandako ya bien ya étage na ses salons ya bien au mati des chambres en tout cas elle est très bien là madame n'a elle est très fière quoi avant de l'étage sur le monde avant moi moi c'est mon bout c'est ça c'est quoi très fière qu'on n'a pas voté dans le Lubumbashi na komi na Lubumbashi vilo na yebi mutute vilo wana balobaka swahili na français ngabe français na ya rompo ngaba et comment on livre te tendance idée amen amen souffrance moyen otini na monga futa ndako ezate babengani pour garantir sili à côté de bagnon babimise na ndako zoni pana ba panda komi pana ba bakoma kosekai mobala kenel Lubumbashi abala le ba swahili abwaki saye namba so moi c'est na le munena komi kokonda ba souci ne ba osekai pana ba ne ba zo finga pana ba akomi ko perdre espoir mais na dai ko fortifier na ko perdre espoir malgré le souffrir ko penser pe ma bête na balite nini te na ole ça va perdre difficile un jour na otambola yaya na lokota $50 na moni ba $50 na bête la moma aneo ata ya kolokota olokinga biente nalobi aneo ata ya kolokota lokolokota nalobi lokolokota 2021 ata ya kolokota okolokota yango yaya na lokota $50 na kona batina gaba ya yo papa to mula to kuega sala na shininga bila henga amen amen na kina tali $50 ba projet comme bene na mutu ba na te funa zwanda pona na wanda papa tunalala na salon yo pasteur mobimba na quelque pas commissionnaire mo na gozo ka studio mo côté abi tout justement studio mo ça quelque part ba c'est na garantie $50 ngabi tokena
nakena futi garanti kasi yo mukie ne côté maman na biso avandia na mema etokwa bawa ni mbongo osomba éponge ni eloko na kota wana ekomaki lokola lie na ngai ya prière bato baokanisa biso na kufi na kati naosa 2 jours abimaka te prière na prière prière nini nasala mwasi na ngai nzambe mwasi na ngai na bana mwasi na basenge yaya losambo nzambe ayokaka yango omoni poko ya lelo losambo nzambe ayoka yango ya jour mona sisika prière natali mwa telefone nanga koni eleli natala ko madame ngabia nzambe bakondoléance ebandia nayambi alo chéri nainga na pesa information tokende pa grand frère mo ya famille ya député na maman mbala mo grand frère wana tali ngabina yo na mona nizo na problème nezali na yebisi directement ke natala besoin na mbali na ngala Lubumbashi abi lo senga ni o billet na ngala bana mibali abi lobi likana na sea kende uzwa billet ndenge na sabu na sana ba billet yaya na simbi mutunga bitaba prier musudo sala kanisa fallait même banda ko senga te éponge mais na banda ko senga ba billet sinon ba kolala wapi ya ko foye ba ko sala prière foye ba ko sala prière la bela sempre la mo de que te la nzambe ba kolala wapi ngane toko na vandi na raisonner frère mon église à ça infirmier laquelle luka ina frère ne na hôpital la bilo ta mo éponge moi qui ko déclasser exact avant de touche c'est ma papa et ça na mettre tout le monde pas déclasser qui nga de ça na so pour mo butu ya na ki kuta mettre wana ba déclasser qui na ramasser yango na ka éponge na ramasser yango la chango na mutu kutu na ya classe éponge wana mbeto wana eraida ya kupaswa na kati wa mbeto hôpital na zui fil de fer na tongi bien na tandi éponge na chetra erreur da sala ki olena meka na mekite na tandi ka dranga bi wewe nuit de noces ako ba mule bele to mona na te na la seda boy ko matara mbetu na ose la nuit de noces lobi 15 heures dans un aéroport moule beta siko Lubumbashi évangéliste a émis son moule fait petit pas maïton na poto natala mwasi na nazo kita na avion alata pembe na vie oyo ka babo yo do la ta bomba fière na ke bomba na Lubumbashi to yamba l'aéroport wana bana direction da to koma na mpango na ovanda maïtoni siko ya la teki balé à pembe à pantalon tinasi na moni alingo décourager mais azui moi courage pour moi idenda ko moko ya munene siko moko ya mukie kuna so azui courage akaisika ya munene na ya bien ya biso na mona ka akoti na mai ko ke na kuna te koto ya a décourager kokota zokota na mbeto hôpital na molima décourager masolo elengi nyonso esili nga botoka na miso tosambela molimo ya susi molimo ya trauma molimo ya inquiétude ya kokanisa lisasa na boyango na ndako au nom de Jésus noge esprit ya misinga fongola miso na fongola miso alatala kasolo posaka ta prière na continuer na basusi na ndako na boyi molimo basusi amen andima amen ite otra buje ko gate ko gidolala yaya ya mati bana ba mati ngala mata na kima mbeta ko kitima yaya to ko mata ba fille faire na tsaina ko ba tumana ba materi abandi kolela na butu wana alera butu mobimba espoir ezali amen
Dans un mois, comment il s'en va foutre dans la billet dans son pas dans son. Foutre dans la billet, il y a un mawate, il y a un dia, et ça, bon, il y a billet, dans son what? Pour même qu'il y a souffrance. Mais un jour, il y a un colomo au salamana. Amen, amen. Un jour, on a suivi l'évangélisation, a suivi l'évangéliste a évi, l'évangélisation a suivi ma casse. Na quelle évangélisation suivi? N'explique pas suivi, mais on dit moi que papa besoin de transport. Pour la somme, on a parlé pas sur moi l'os. Yaya, bandi bibal kumbashi mité ma casse n'est ma belle ma casse. Ok, on priait pour toi ma niveau. On doit traîner pour le papa soit tard. Oh ma casse. Ma boca. Ah. Na bas 17 ans on a bien là on a que chambre quoi yike. Na koloba nini na tia on a nzala. Bandi mi opé. Attends-moi 1000 francs au pesa d'asso ma vers l'os. Il y a un oiseau fatigué, na combien na porte à parcelle. Donc il m'a téléphoné lui. Na zo sambela nzambe. Moi aussi la tête. Téléphone na yo là. Na lobi téléphone na yo kolela. E kolela pona sangwa matanga te. Na lobi téléphone na kolela pona sangwa matanga te. Mais kolela pona lipamboli ya vina yo. E kolela pona lipamboli ya vina yo. Pour la femme ya bana yo ya mobali na yo ya mwasi na yo au nom de Jésus de Nazareth. Nathalie boy maman Nathalie oh Seigneur. Maman a prié na bichoté. Mais alinga inga na dans soutenir on a prié. Papa pardon ko ya na golf té et pas na bichot. Ya évangéliste a dit belé place ngana za na golf ça le a on a ma campagne. Distance. Si on a fait transport, il y a un bandit sur ma colo. Ou on a un biata, c'est qui m'a dit que le temps de la fière. Le col a passé, le temps de la fière, il est fier de la protéger biata. Pour se répéter, il y a des bananes qui me ont vu mal au cas de hémorragie. On va dire hémorragie, ça bébé. D'accord, le temps de la trop fier, nous avons protégé biata. Na koma na golf na lemi sentinelle na bango ko tsinga na salon na bango bayambinga papa karibu na vanda première erreur basali bachelinga ko kana verre bango mwasi na mbali bakoni na chambre yaya na joie lero babelo kwa moi force poso india ba délivrance ko énergie ça quand on va vivre avec le Seigneur, on va estar en la vérité, on va comprendre qu'il a dit clairement. Aveuglé, on va dire aveuglément. Baye va vendre, va dire papa, va noter les gens qui sont deux fois. En tout cas, troublé les gens de nos amis qui viennent à bien, nous avons délivrance et bandia. Là, maman, le bandeau Tony. Abi papa t'en donné à Dubaï. Papa Zolota. Autant pour la venir mon bâtir à Mitu à Dubaï, n'a rien bisaï. To kozonga komote santo sombe la pasteur Michel Djipo. To bandi ko swana na bitumba. Asutuki na bondi na tunde ki na Dubaï nini. Habitala ndo to la lati to na lali to bundi na yo makasi. To bundi pwani na abando speakinga. Kilo ke na venir tel au moni mutuka mo bito kozonga komote futo sombe la pasteur Michel Mutuka. On a changé de position après maman. Ami papa toyé. Ah ouais, ça c'est 3 semaines. Les gens na boutou. Papa loti. Mutali boma la reina maniema mutali boma zo la nena mabanga ya minene. Yo mukoloni mo sombe pasteur Michel Mutuka mabanga azoki asutuli boy. Tango ya bisina papa to la lite. Tout le monde a des commissariats. Yango le loto uti vie. Au moins, il faut aller dans les de sombi pour aller au contact avec moi. Yaya, la ligne a sauté. Le gars m'a dit que je sais sauter dans un pasteur. Je sais. Pasteur a sauté dans mon côté. Je suis en contact. Mais dans mon lit aussi, il a sauté. Nous sommes piqué dans le pasteur. 2
deuxième erreur bazongi sur la chambre tanga bazongi na chambre yaya na boy contact likolo ayambiango na betima omoni dansa kidiaba wana na bete ona salona bongo dona ila chambre fungwami na zoki na kitu aneoyo emata ekita nzamba polo wangu akotinisa yo badansi nalobi okobina badansi meme na toilette meme na douche okobina badansi sa miziki ebeta miziki ekobeta te yokobina aneoyo yokobina aneoyo ata na douche okoyemba banzambo sa gitare sa instrument sa sente okoyemba aneoyo ya babimi naye waga bayilinga enveloppe leti yana bisayizinga papier era bapesima ye papa toyaka na ndako noko visite oyo tosepela na lupango wana enveloppe oyo luka parcelle ya yo moko oyo place motuka ekobanda ovanda bien yaya nazwa enveloppe nzala esili nazwa enveloppe ya bando resoneso naye kokumba motuka te oyo libabeli na vinza navandi na biseigneur motuka ekolala wa te mpo bakochange ide onoko ayaki papa leka seigneur ata na mutu na mboro fo ebima obie na luka bana quartier batindika ngo ezala mpa bavoisin bachange ide banda nazoresone na makanisa rezo berger nakumba aza taximen nabengi abi berger oza o papa na uti Carrefour na otika bakilia na ville na berger so komi na ville parke taxi na yo zwa taxi mususu na ndanga na kolo berger papa kasi na yaka na mutuka na berger leader alobi ni o leader alobi na tika taxi na ville na zo kusuna na sala o leader alobi berger la ndanga tanga akoni na pied contact ngabi démarrer mutuka na geti kana berger démarrer yaya kokota na kiti ya liboso climatiseur me beti fou na rengina na kandi porte to bando kile ya climatiseur zo beta na makolo zo mata na yo kimabiata ekolo bena biate como pena aneoyo bapota nyonso bazokisa na mutema naoni bapota nyonso bazokisa na mutema aneo nzamba polo wangu akokarusa yango nalobi aneo nzamba polo wangu akokarusa bapota mutema na yo oyo bazokisa yo na kotonga na kofinga na koseka bapota mitema wana zoka aneo nzamba polo wangu akokarusa yango oyo kondisaka yo wana bapota mutema wana aneo kokauka kopedre espoir te yaya nakoma na ndako na kiti na jibu berger papa na yo zongosa mutuka balinga pesa contact alibima na malembe kesho kagizaka na otimo nazwi contact nakotya na ndako kokoda na akota yango yo oyaki na mboko po ya koboma ngai kotikanga na bana nzala ngabi dose bale na se dose chéri dose na fungoli rido na bamoni jipo wana ya biso avec tikanga aso mama nzala ko sana ba jipo ba voisin oya koloba ya biso na koti na pesi enveloppe ali fungola afongoli na kimuta kriba ngabini azizu afongola tena liboki ya dola ya banda scandale ya mbeto sala mbeto na tena kopesa na bisi na moni la kuta azongi sima tali ngai asoke aneo bakoyamba yo yaya na yobi aneo bakoyamba yo babizu bakoya kopesa yo bizu aneo bao bakima babanzela
telefone na yo na lobi anda maola pesa mmoja lokalo bako linakopisa na pembeni ya yo kwa pesa yo mmoja balo katashola parfum balo katashola parfum na yo baola maboya kwa pesa yo mmoja linakopisa na pembeni ya yo babu zoni kwa wana kwa luka mweli susu tewa yana lemba bisuka pas d'espoir, Sarah perdra d'espoir. Mais Bible, la Bible, Genèse chapitre 21, Nzamba se souvenir de Sarah. Yango nazo prophétiser. Année Nzamba ko se souvenir na yo. Na lobi Nzamba ko se souvenir na yo. Ako se souvenir na mobali na yo. Ako se souvenir na église na biso. Yango nazo Genèse chapitre 21, na longola la Bible na kota na nzoto na yo. Pourquoi dans 2021, Genèse chapitre 21, pour la longueur de la Bible, na kotisa na nzoto na yo, Nzamba se souvenir na yo. Nenga na Genèse chapitre 21, akanisa ni Sarah, 2021, akanisa yo pe, akanisa mobali na yo, akanisa bana yo, akanisa mafande na yo, akanisa sacrifice na yo, akanisa amour na yo, akanisa sacrifice na yo. Genèse chapitre 21, elongo na Bible, ekota na nzoto na yo, ekota na misala na yo, ekota na ndako na yo, ekota na vie na yo, na longoli yango na Bible, na kotisi yango na vie na yo, 2021 yo, chapitre 21 Genèse, ekokisama na vie na yo, Nzamba se souvenir na yo, a se souvenir na ministère na yo, a se souvenir na limana na yo, a se souvenir na bana na yo, a se souvenir na baofondo yo pesaka, po musala Nzambe kende liboso, akanisa misala malamu na yo, cette année, Genèse chapitre 21, elongo la Bible, ekota na nzoto na yo, au nom de Jésus de Nazareth. Osotelema esika ozali nalingi obanda kobeta maboko oyo bana Nzambe okanisa kisala kanisa ngai mpe banda kobeta maboko oyo bana Nzambe kanisa ngai.